Merci mingi mama Rosalie mpo na kopesa ngai maloba. Bandeko ba bolingo, kaka ndenge tomesana kopesa bino basango, boyebaka yango ete tokanisaki tango bato bazali koloba ete bapekisi ba miziki mpo ete bamoni ba education ya bana ya ba Congolais ebebi ba nini, mais education yango biso tokanisaki ete bazali kosala ete mpo ete education ya bana echanger, nzoka nde augmentation ya moyibi ezali ko continuer lisusu na ndenge ya kosakana te. Ndenge kaka mama Rosalie awuti koyebisa bino bandeko, ezali likambo ya liseki te, libata penza ko libata mama Rosalie a filmaki yango. Tokosenga na ba auditeurs na biso oyo balandaka biso soki bakolinga ba misusu tokoki kotindela bango yango na ndenge ya prive. Mais avant totindela moto tokoki kotindela, il faut azala moto oyo penza azali vrai auditeur ya radio Zoom Elmil. Tokoki kotinda yango na n'importe qui te parce que ezali video moko to filmer yango, ba filmer yango na ndenge ya portable. Tala kaka mwana mobali wana nanu bakateli ye prison te po na mokili oyo il faut koyeba yango te. Awa na poto ezalaka soki bakangi moto tango nanu ba condamner moto wana te ndeko, ata ozwaki ba bilili na yo filmaki, ata bazali koloba ete moyibi aza moyibi oyo abomaki moto, oza na droit ya kolakisa ba elongi na ye te sans que tribunal e condamner ye. Wana nde ezali ba loi ya poto ndenge ezalaka. Soki ba condamner dejà moto, donc tribunal epesi confirmation, balobi ke ah, donc moyibi penza ye, wana nde bokoki kotia ba image na ye. Mais tango nanu ba condamner ye te ndeko, ata balobi ke te tomonaki azoyiba, mais tango nanu ba condamner ye te, azali toujours protege na ndenge ya ba loi. Soki boyebaka yango te, boyeba yango à partir ya lelo. Bandeko ba bolingo, tozali lisusu kokoba na kati na emission na biso. Wana ezalaki kaka toyebisa bino ete po bato mosusu bakanisaki ete ko changer, kopekisa miziki nde yango nde ekotinda ete makambo ebongwana, mais en realite eloko moko e changer na yango te, pe toye komona ete criminalite na kimoyibi ezali ko continuer na yango kaka na cote ya bana ya ba congolais, pe ba congolais bango moko ezala ba mikolo pe mosusu bazali ko se comporter na ndenge ya mabe. Tosuki kaka na makambo ya moyibi te, toleki lisusu na deuxième point, toyebisaka bino mikolo eleki te, tango bango ba congolais babandaki koloba ete ah non, ba musique na biso baza kobinisa bana basi mitakala, oui, wana penza tozali d'accord na bino po ete biso pe tozali kosepela na likambo yango te. Tolobaki ete bozali na raison cote wana, tondimi bozali na raison, biso pe topesi bino raison ba combattants, malgre makambo wana ndenge elobamaki lobamaki cote wana, ndenge bolakisaki ba image mwana mwasi wana aza kobina mabele alakisi wana, pe tozali pour, tolobi ete ezali mabe. Nandimi te ke ata mutu moko na mokili oyo akoki kondima eloko ya ndenge wana. Ata bakonzi ya Congo jamais soki bamoni ba image ya boye bakoki kondima yango. Eza ba image moko tango elekaki, elekaki kaka ndenge tokoki koloba ete elekaki na ndenge ya ba concert ba nini, mais moto ayaki kobimisa yango na ndenge ya ba internet, soki totali bien ezalaki ba image moko bakoki ko projecter yango boye te, mais moto oyo azwaki yango nde a profitaki na yango. Bandeko ba bolingo, ezali malamu mingi ba combattants ndenge bakomi kopesa batu leçon, ndenge bakomi ba professeurs, bakomi ba professeurs ya ya ba ya cours ya ya Congo, ya kopesa batu cours ya Congo, ndenge nini ba Congolais faut bazala, ndenge nini ba Congo oyo ndenge balobaka ete biso na tango na tozalaki kokola na tango ya Congo, toyebi ete mwana nionso tango azalaki kokola azalaki kozwa education epai ya ba parents na ye. Mais lelo ba Congolais na poto balobi ete non, ba combattants nde babandi kopesa education po ete bamoni ba parents ya ba Congolais awa na poto baza kokoka te, bango nde balingi bazwa le devant pona kopesa ba education ya bana na bango na ba famille. Mais eloko ezali kokamwisa biso ba ndeko, eloko ezali kokamwisa biso, bato oyo balobi ete bazali ba balingi bakoma ba professeur pona ko eduquer to ba parents, bazwa place ya ba parents po bakoma ko eduquer bana ya ba Congolais, eloko ekamwisi biso ba ndeko. Kaka mokolo toyutaki koyebisa bino ete combattant moko awutaki kobaba to kolala mwasi ya moninga na ye. Alors bandeko ba bolingo, boyebisa biso, wana ezali tokoki kobenga yango nini? Mpo moninga na yo oyo bolobi ete combattant, oyo bozali kosala na ye lutte ensemble, oyo bozali kobunda na ye, olobi ete a compagnon de la révolution, compagnon de lutte, mondeko na ngai oyo ntango nyonso tu ozali koya na ndako epai na ye, mwasi na azali koyamba yo, bazali kotiela mpe biloko likolo ya mesa, bozali kolia, bandeko, nzoka nde combattant wana ayelaka mwasi wana na ndenge ya mayele. Vraiment, eloko mwasi wana asali mobali na ye ezali mawa. Me bandeko, tozali koyebisa bino ete na minute oyo ndeko wana, makambo kutu ya bacombattant azali kolinga koyoka yango lisusu te. Me tosengaki na ndeko, tolobi ete ndeko, ozwa courage, leka, ameka kodénoncer eloko oyo. Ndeko azali koyoka soni, alobi ete non, malgré mwasi na ye asalaki mabe, akoki kobebisa personnalité na ye te. Oui, oza na raison wana, mpe topesi yo raison, ndeko. Mais ebongi kotombola mongongo mpona koloba bamakambo oyo, po ete makambo oyo basali yo, ntango mosusu bacombattant mosusu mpe na minute oyo baza kosala yango boye. Moni ndenge bamakambo yango ezali kosalama. Entre temps baza koloba ete toza kosala lutte mpo na Congo, bamisusu bazali kosala lutte mpona kolutter ndenge nini bakozwa basi ya baninga na bango bacombattant. Ezali mpasi mpe mawa. Yango wana tozali koyebisa na bacongolais, il faut boyeba yango ete avant ya koloba ete ozali kosala lutte mpo na Congo, olingi mboka na yo, mais ntango olobi olingi mboka na yo, zala nani na bolingo ya bato oyo ozali na bango pembeni. Bacongolais oza na bango pembeni, kutu olingi bango te, bamakambo ozali kosala bango, eh? Kobima na mwasi ya moninga wana nde okoloba ete olingi mboka na yo Congo? Bacongolais kutu oyo bato tozali kaka ya mwa moke, bolingo oza kolakisa yango te. Ebongo nde okokende kozala na babolingo ya bamilio ya bato oyo bazali kuna na Congo? Yango wana tozali koloba ete bandeko, bato oyo makambo bazali kosala ezali nde bazali kolinga kodistraire bato. Yango wana toyebisaki boye, eza nde na bamusicien congolais bazali kocomprendre te, mpo ete tolobaki yango, Werrason, ezala baFally Ipupa, et surtout tozali kosenga na Werrason. Werrason, yo ozali moto oyo bazali kobenga yo ke ambassadeur de la paix. Yo nde mutu ozali moto oyo ntango ozali na liloba, otelemi na Kongo, ozali koloba, masse ya bacongolais bazali koyoka yo. Mais eloko tosengi na yo kaka, tika kokwesa médaille, mpo na minute oyo okwesi médaille na ndenge moko ya kosakana te. Il fallait pas olekaka liboso ya bacaméra, olobaka neti mwana mawa. Eloko ekamwisi biso, tokei kodécouvrir ke paraît-il baimage oyo olobaki neti mwana mawa, bato moko bazali mpe kaka na bajournaliste na poto, oyebi ke bazoprépare reportage moko oyo bakobombarde yango nsima mikolo mpona kosambwisa personnalité na yo. Alors omoni ntango bazali koloba ete Werrason aloba, Werrason abima liboso ya caméra aloba, nzoka nde ezali bapiège bazali kosala yo mpona kocollectionner baimage sans ke omiyeba. Yango wana tosengi na Werrason, mokili esuki te, zwa bamusicien na yo, bozonga Kinshasa. Tika kolinga ete bato oyo baniata yo ti na motu, bazwa bozoba na bango basalaka na poto, bapakola yo nzoto mobimba. Mbongo ya poto eza na suka te. Zwa bamusicien na yo, bozonga Kinshasa. Mais eloko bozali kobosana, biso awa na poto, moto akosa bino te, toza bato moko tokokaka na biso te, parce que bacongolais ebele na poto awa bakrakaka na bango. Botikela bango terrain lokola bango baza koloba bana poto ya mometa te. Wana eloko ezali kosala bango boye, mpo bamoni bino boza koya mpo bolinga bobeta baconcert. Botika bino mpe boloba bon, totikeli bango poto yango, bino moke na bino na Kini. Mais botala, après une année, donc avant une année, banani bakoluka baninga? Mais ngai naza koyebisa bino, Werrason, ezala ba JB Mpiana, ezala ba nani ba ezala ba oh, ba Felix Wazeko, ezala ba musicien nini congolais ba eyala Papa Wemba. Ngai nazoyebisa bino na ndenge toyebi ndenge poto ezalaka, na ndenge makambo etambolelaka. Botika bango na poto awa. Lokola baleli balobi ke oyo eza terrain na bango, botika bino bozonga na Kin. Po ndenge ezali ya biso bato ya Kin, motema na biso, biso bato ya poto awa, motema na biso ezalaka kaka kuna na Kin. Po ete ntango bino bozosala baloyenge na bino kuna, est-ce bango awa bakokoka? Bakokoka une année kaka topesi bango, botikela bango terrain. Bino nde bamusicien ya Congo bozokanisa ete ya soki bango basali boya bino te. Eza te ke lelo soki bino bokomi boye ndenge lelo bakomi kosambisa bino mpo na bango, bango nde basala boye. Mais botikela bango terrain na bango, bozonga na Kin. Kin ezali mboka ya banganga. Eloko bino ba Werrason boza kocomprendre te. Biso bana poto ekomaka na moment moko tokokaka te. Misu na biso nyonso ekomaka kaka na niveau ya Kin. Yango nomoni eloko bato oyo bazosala ezali te ke bazosala yango mpona boye, bazosala yango mpo bango moko bazalaki bana ya ana poto, bazokoka te. Yango wana bakomi koluka te bamusicien congolais batelema mpo balinga koloba mwa liloba mpo masi ya bacongolais eyoka bango. Mais liloba bango liloba oyo bango bazozela bamusicien congolais baloba mpo nini? Bafinga kaka président Joseph Kabila ou bien baloba na peuple congolais ke ah, tobima na nzela, to marché, alors ke soki totali malamu, wana ezali likambo ya moto na moto, ye moko akoki kosala choix na ye, mpo ete tozali na démocratie. Yo okoki koyebisa Werrason te, oyebisa bapeuple boye, oyebisa Fally Ipupa, oyebisa bato boye. Non, toyebisi bino, bobanga na bino te, bokende na bino kaka na Kongo, bovanda na Kongo, bobeta bandule na bino. Mais tokotala banani bakoluka baninga. Eloko wana nde bozocomprendre te. Nani yango akokosa bino ke o moyibi ya bacongolais na poto eaugmente mpo bamusicien congolais nde mutu baye awa? Nani yango ayebi te ke bana bacongolais babanda na bango makambo ya moyibi kala? Bolingi babimisela bino statistique depuis bana bacongolais babanda koyiba, avant kutu bapapa bama banda koya bapoto. Makambo ya moyibi ebanda kala, avant baViva la Musica ebanda koya, avant kutu baorchestre Congo ebanda koya poto. Est ce que bamakambo moyibi na Paris wana, bolingi bolobaka ebandi kaka mpona makambo musique? Lelo balingi balobaka te mpo bakobinisa bamusicien mitakala. Nani yango ayebi te? Toboyi te, biso nyonso toyebi ke ezali mabe, mutu moko azosepela nango aza te. Mais bolinga te kobanda kozwa bamakambo mosusu mpona kokosa. Botiki bamakambo ya ba 8 millions, sikoyo bokomi kokota na makambo oyo. Non, bamusicien wana baza koyemba babêtises kalakala nyonso wana, boyokaka te ntango babêtises yango ebandaki koyembama? Kaka bino bato bozoganga lelo, bino bato bosupportaka bato wana te. Ezali mpasi mpe mawa, bobongwana, ezali mpasi mpe mawa.